Amen. Kolo azwa lokumu rapidement to ningi to zwa likanis na nzambe e kozala likanis oyo nanga to ko mediter yango kino to ko kuta na 12 ezala kama lamu na devotion matinale na tongo tangu o bondeli o bimana pense moko ya nzambe liloba oyo ko tambola nango unana na mikolo e ko e ya quand tu auras tout ton temps ya prière ya tongo tongo sukaka na liloba bimaka na liloba na ainsi dit l'Éternel bimaka na parole oyo otambwa nango poste tango kokuta na moyini na nzela tango le diable viendra tango koya na yo na il est écrit yo lobina il est aussi écrit parce que ozana liloba na motema na yo et na tongwa lelo rapidement to ziba Bible na biso to tangi na Apocalypse chapitre 22. Apocalypse c'est un livre ya révélation oyo apôtre Jean a koma kiango wana zali na île ya Patmos ba na histoire ya église ba lobaka ete apôtre Jean erwana azali déjà mis na zaga ko toboka azali na kati ya na kati ya prison wana na ta prison na île ya Patmos ba tobola ki est mis wana selon l'histoire ya église. Mais malgré que ma tobola qui est mis sous, la Bible dit, Jean Zolba, j'ai vie. My God. Malgré ma longola qui est mis sous, Jean a eu révélation. Yango toloba ka na mikolo uta koleka ete Bartimée azalaka aveugle azaki na misu te mais il a pu voir en Jésus makam o ba musu bana ko monate a gangia lobi un fils de David ait pitié de moi. Yazu lo biko ba musu bazala ki wana bazaki na misu physique mais ba pa koke ko monate mais Bartimée azanga ki misu mais amona ki na misu moko boy yango misu wana nde Nzambe angengisa yo omona atatoli révélation fils de David ait pitié de moi la Bible dit bazo pekisaye mais tant ou Yesu ayoki révélation wana fils de David balamoko abi oyo faza la yebi makomi pour abimisa révélation oyo a reconnaître naza fils de David aza avec azana ba problème azana problème azana difficulté azana loko moko zali ko aza zali ko empêcher na handicap moko mais et empêcher yete a percer révélation Attends, abi fils de David. David a koko na yo. Donc aibi que David na tangu moko, David pe na époque na ye, ayokela ki Mephibosheth mawa. Ayokela ki Mephibosheth. Si vous y êtes pas ça, ami tient la place à Mephibosheth. Nene a tout le été. Tata na yo David, Kanisa, ayokela ki Mephibosheth mawa. Yokela nga pe mawa. Fils de David. Lo lenge moko David ton père. David koko na yo. Ayokela ka Mephibosheth mawa. Yokela nga pe mawa. Tango Yesu a yo ki ba révélation. A le bibo bengaye. Ba ogara ba peki sa ki ye wana. Ba ogara ba neko bundi sa ye. Ya mwana ko lemate. Quand tu as la révélation, ko lemate pris par rapport à la révélation. Ton cri est à la par rapport à la révélation. Voilà pourquoi to ye kolaka, to za de la génération ye kola po okola. Nous voulons prier par rapport à la révélation. Nzambe akumisama. Jean, l'apôtre Jean, misu ba tobola. Selon histoire ya église. Mais, Otangi babengango apocalypto la révélation aswa ka ba vision moko magi ki mokili ba privé yo eloko moko magi mokili ba privé yo eloko moko et empêcher te nzambe a utiliser yo et ko empêcher te nzambe a mimonisa nzambe a mimonisi na oyo misu ba longola na oyo misu ba longola mais nzambe zo monisa ye ba vision ya makambu ya minene et awana apocalypse chapitre 22 na verset 16 azolo balabiso boye azo rapporter biso makambo oyo nkolo Yesu ayebisaki la Bible dit moi Jésus j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises je suis le rejeton et la postérité de David l'étoile brillante du matin. S'il faut donner un sous-thème, et ça, l'étoile brillante du matin. My God, mon Dieu, mon roi. Alors, bien, Zali, mi nzoto ya tongo.
Na yebite soko so o mona étoile na tongo. L'étoile normalement ezaka na butu. Yango na bien aimé to lembate ko lamuka na tongo. Po mona minzoto na yo. To lembate ko lamuka na tongo. Ba Yesu aza ko se présente alobi je suis le rejeton et la postérité de David, virgule, l'étoile brillante du matin, étoile o engenga kana tongo, engenga kana tongo, netobe ete man e banai ko kwe na tongo, soko zeli tango moye bimi, man e se fondre, e se fondre. O nzamba lingi, habitude o yo ezala, établi pour toujours banana biso ba kuta ba kola ba mona biso ba kola na habitude wana na banda ko mona mama na banda ko mona tata chaque tongo parce que le matin ezana étoile moko ezana étoile moko pona batu moko boy étoile to yebi ngona na tongo te to yebi na tongo te étoile na butu. Mais Yesu alobi aza étoile brillante du matin. Nazo bonde la nzamba ngengi sabo moina yo. Nzamba ngengi sabo moina yo. Yango tango to ye na tongo boye. Aza ko ngengi sabo moina biso. Aza ko ngengi sa journée na biso. Po aza li l'étoile brillante du matin. Aza étoile brillante du matin. Oyo yangengi si. Oyo yangengi si. Oyo yangengi si. Ah, nkolo. Ah, nkolo. Mais ce que tangi na jeunesse, tangu nzamba kelaki ba minzoto sanza alobaki na bisoni. Na Genèse chapitre 1er verset 14. Dieu dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer les jours avec la nuit. Donc et les luminaires ba biloko nyoso to la minzoto sanza étoile but nango pour être kabola la nuit et kabola la nuit na jour et kabola butu na tongo que ce soit des signes pour marquer les époques et ça la signe eux qu'on marque que saison sike koti eux qu'on marque que oh ma kambwe bongwa mais ça la signe eux qu'on marque les jours les années et qu'ils servent de luminaires dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre et ngengisa moli les alati et cela fut ainsi. Dieu fut des grands luminaires et le plus grand luminaire pour présider les jours et le plus petit luminaire pour présider la nuit. Et il fit aussi les étoiles. Il les plaça dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre. Aïe, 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 aïe. Sukoyo, na Apocalypse, suko, awa na Genèse, et bandeli. Apocalypse, révélation, na souka. Batali si biso étoile angoye, étoile angoye zalaka ye, ezalaka nde ye, ezalaka ye. Étoile en gogo zalaye. Étoile oyo, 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 ba maj ba monaki, ye, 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 zaye. Ye na ko kamba yo. Ye na ko dirige yo na destiné. Ye na za, aza, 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 na benga ka ye tom tom. Na benga ka ye navigation. Parce que na tangu wana yango na navigation. Ba maj ba wouti na orient. Ba moni étoile. L'étoile brillante du matin. Yango nazo bonde la yo, nazo bonde la nzambe na bikamu. Alors que habitude oye komi, e komi koutume, komi habitude na yo. Nazo bonde la, tongo nyoso engengaka. Tongo nyoso omona ke toal wana. Oye kama nako dirije yo jounen na omobim. Oye kama nako dirije ba desizyon koswa. Oye kama nako dirije yo bisika yo kokende. Oye kama dirije yo, ba mash ba bimi ba moni toal. E toal ezo kamba bango. Et, na randa batu oyo turn left. La turn left. Baso landa kaka rand. Baso landa étoile. Tom tom. E banda kala. Parce que biloko tout au monde kala mokil. Oyo. Eza na Bible. Everything. Everything. Atomoni. Navigation. Tom tom. Satellite. Eza kota misabango. After. Roundabout. Oh, take your left. Coup. Take your left. And then take your right. Ba marche baza ko landa étoile. Étoile ango, balu étoile ango bimana tongo. Étoile ango, oza, minzoto nanga ya tongo. Oza malamu.
Oza minzoto nanga ya tongo. Siko yo tongo, tongo, tongo yo lamuka. Okutana na minzoto na yo. Okutana, apesa yo direction ya vie. Apesa yo direction ya vie. Po soki, oza na direction wanate okobunga. Alobi aza le chemin. Il est la lumière. Cette lumière-là, c'est ça, l'étoile brillante du matin. Oza li ko éclairer biso. Nous voulons que Dieu nous fasse grâce. Afin que, quand bien même, un programme à 5 jours, et que si là, mais yo, oyebi utilité, importance yako la moukana tongo, oyebi ke mane banako kwea kakana tongo, oko zelate tant le soleil et bima, po, oko mane ko kauka, oko zelate, oyebi et aza et l'étoile brillante du matin. Oyo, tangwa ngengi na ndaku na yo, tangwa ngengi na ndaku na yo, my God, azo talisa yo nzela, akwebisa yo lelo boye, ako kamba yo lelo sala boye, ako salela yo, azako tambwisa yo, nazo bonde la nzambe na bomoi, akamba yo, order my step, il dirige mes pas, yende etwali wana, yende twaluana, yende twaluana, yende akomemela yo prospérité. Parce que Joseph passe à la qui étoile. Tant que l'autre d'autre, étoile ya Joseph. Joseph a zappé type ya Christ, image ya Christ. Ba ndegoni soit ba fouka melié. Yenda mema ki prospérité. Yenda a mema ki a pam a taki instrument ya li pamboli. A cause ya étoile wana Joseph. A ngenga ki na famille na mobimba. Mo li lesala ki te na famille. Na zo bonde la nzambe la nkembo. A sala yo na ngangolu. To comprendre ete étoile wana yango ne ko ngengisa yo. E ko longola mo li nyonso. Yekola. To yekola. Yako maintenir eloko oyo tozui to yekola yako maintenir ango moline kozalate nazana minzoto nangai nako bunga te nako yoka sonite nazana minzoto nangai nazo dépendre na ye babi ete nzamba sala ki ba étoile wana pour séparer. Ba luminaire pour séparer la nuit et le jour. Il y aura une séparation dans la vie. Yo. Et qu'on a la confusion. Et séparation. La Bible dit que mon peuple ne sera plus dans la confusion. La Bible dit qu'il y aura une distinction entre ceux qui me craignent et ceux qui ne me craignent pas. Et toi, le wana, minzote wana, les luminaires, et ça wana po. Et séparer la nuit et le jour. La nuit et le jour. Pour marquer ma époque et quand il s'ayo na ba saison ya sika et quand il y a saison koki tangwe koki ya ko simba miracle na yo tangwe koki ya ko bike loko oyo nzamba laka étoile ya on ezako pesa yo notion ya temps alléluia ezayé Christ mais ba lobi étoile ango brillante du matin. L'étoile brillante du matin. Nazo bonde la nzamba sala biso ngolo. To bungisa te oyo to zui. Alléluia. To tomboli mingongo na biso suli boso na ye. Bana koloba na nkolo nzambe na bikamwa. Yesu Kristo, yonde minzoto na ngai ya tongo. Oza minzoto na ngai ya tongo. Yongengisi mumolili na ngai nyoso. Oza minzoto na ngai ya tongo. Apesa yo na ngai makasi. Oza minzoto na ngai ya tongo. Ezayonde ngengisi. Oza minzoto na ngai ya tongo. Ya tongo nyoso. Ezayo. Yonde ngengisaka. Tika ete nkolo journée na ngai. Journée na yo ezala kongenga. Angengisa journée na yo. Oza malamu.
bangisa azama la mumingi ozama la mumingi ozama la mumingi angengisa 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 minzoto ya kongu haleluya minzoto ya tongo azami nzoto ya tongo azami nzoto ya tongo azami nzoto ya tongo yangengisi molili na yonyoso yangengisa ka molili na yonyoso yangengisa molili na yonyoso azami nzoto ya tongo azami nzoto na yo azami nzoto na yo ongengisi angengisi banzela na nga nyoso ongengisi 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 banzela na angengisa banzela na yo angengisa banzela na yo angengisa banzela na yo nyos angengisa banzela na yo nyos banzela na yo nyos ezala kongenga banzela na yo nyos ezala kongenga lobana nzambe banzela na nganyo sangengisa angengisa banzela na yo angengisa banzela na yo angengisa banzela na yo nyos angengisa banzela na yo nyos ozami nzoto na ngaya tongo kolo kolo pesa ye makasi salela ngangolu salela ye ngolu pesa nga makasi salela ye ngolu kolo salela ye ngolu nzambe pesa ye makasi kolo pesa ye makasi nkolo salela ye ngolu nzambe pesa ye makasi nkolo pesa ye makasi nzambe pesa ye makasi lebana nkolo makasi nkolo makasi nkolo a pesa yo makasi pesa nga makasi nkolo a pesa yo makasi na pesa nga makasi après 5 jours oyo nkolo pesa nga makasi après 5 jours na maintenir na za la constant nkolo pesa nga makasi e nkolo Zame, nzele za molayi pesanga makasi nkolo minzoto na ngai minzoto na ngai ya tongo minzoto na ngai ya tongo minzoto na ngai ya tongo pesanga makasi nkolo pesanga makasi nkolo pesanga makasi a pesa yo makasi lobana ye nkolo pesanga makasi pesanga makasi pesanga makasi nzambe pesanga makasi nkolo makasi nzambe pesanga makasi pesanga makasi pesanga makasi nzambe pesanga makasi nkolo pesa mama oyo makasi pesa église na yo makasi to telema libela nkolo yongenga kana tongo yongenga kana tongo yongenga kana tongo oh nkolo oh nkolo oh nkolo oh nkolo oh nkolo pesa nga makasi pesa nga makoki pesa nga makoki onzami oh pesa nga makasi pesa nga makoki nkolo pesa nga makasi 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 nkolo pesa nga makasi pesa nga makasi ah nkolo pesa nga mayele pesa nga mayele pesa nga mayele nkolo pesa nga mayele pesa nga makasi nkolo pesa nga makasi nzambe pesa nga makasi nkolo pesa nga makasi nzambe na mawa pesa nga makasi nkolo a pesa yo makasi lobana ye nkolo ngengisa journée na ngai angengisa journée na yo lelo lobana ye nkolo ngengisa journal lelo ngengisa journal lelo angengisa journal lelo angengisa journal lelo yende aza minzota tongo angengisa yango angengisa yango yo otako kene musala angengisa yango ba sida ezala musika ba piège nyota moyini satana yo kokwea na ngote po azako ngengisa yo l'étoile brillante du matin na kutani na ye na tongo angengisi bomo inanga angengisi longi na ngai angengisi longi na ngai bo tuto da partage na ngate angengisi libota na ngai angengisi bomo inanga angengisi ndaku na ngai incident zalité atide zalité bana na nga ba ko kelekela si malamu po te minzoto ezali kongenga o etambusa ki le mage o etambusa ki le mage o etambusa ki le mage atambusa ki le mage l'étoile les a conduits et mes maillons à destinée et mes maillons à destinée au bout à terre on se bat des sommes à bêter on se bat des sommes à bêter on se bat des sommes à bêter maloba ma bête et mana monocola yoté bat des sommes à bêter et mana monocola yo pour que mes autres et d'aller éclairer yo et d'aller quoi éclairer yo et d'aller quoi éclairer yo alléluia après ça yo ma casse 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 apesa yo makasi apesa yo makasi apesa yo makoki apesa yo makasi apesa yo mayele apesa yo makoki apesa yo makasi apesa yo mayele apesa yo makoki na bondeli nzamba apesa yo ango na kombo na Yesu.
Alléluia. Alléluia. Kumama. Kumama. Pambola mokolo na lelo. Pambola mokolo na lelo. Déclarer ma loba ma lame, pour que l'étoile t'a éclairé, pour que l'étoile t'a éclairé, pour que l'étoile brillante du matin est là pour toi. Déclare, pas moi la mokona lelo. Alléluia. Kembo na yonkolo. Na tondio. To pambolio. To pambolio. Minzoto. Minzoto nanga. Minzoto nanga. Alléluia. Na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. To bete l'inkolo maboko. To pesi l'inkolo kembo. Lokumu na ye. Akumama. Gloire à Jésus. To tondiye. To pamboliye. Angengi susu lelo. Alléluia. Akumama. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci pour ta grâce. Nzamba zwa lokumu. Le lois à 5e jour na biso pe o ezali première session na tongo oyo to kutani oyo to kutani na tondi nzambe po apesi yo makasi lo sambo na biso lo sambo na ngai continuité nde makambo continuité nde yango wana la Bible la fin d'une chose vaut mieux que ce commencement to bandi yango malamu to koba yango eza la héritage autorotique la bana biso eza la héritage autorotique la bana biso dalamukaka na tongo na papa lamukaka na tongo mama lukaka nzambe na yokaka mama na tongo tongo soki na lamuki mama za ko sambela mama za ko lela papa za ko sambela etikala na kati na bongo a mwana. Ah, pourtant, moi, je suis un problème. Aïe, bah, été, maman, aïe, à la qui s'est une belle la ka. A bah, ko belle la, a bah, ko belle la combo. Zamba za lokumu. Zamba za lokumu. Habitude à kolamou na tongo. Eza la partage na yo. Zamba za lokumu. Donc, au koutani, le loli susu, na 12h, de 12h à 13h. To partager vidéo bandeko ya Facebook ngai moyena sala na partager ezate naza restrict moyena partager ezate nazo konté na obéissance na yo partager na Facebook partager na ba groupe oza nango to partager na WhatsApp pe message ezoza na YouTube oko partager ngo na ndeko moko na WhatsApp oko tinela message na YouTube to panza sango malamu teya nanga elongo teya nanga elongo azami nzoto na biso ya tongo ezaye alongoli angengisi banzela na nanga nyoso ah tika o enjoy praise oyo o enjoy lo yembo oyo cantique oyo etambola na yo journée mobimba sa yeto na motema oponinga na kata bato ebele na zangi esenga motema oyo mona esenga motema nanga minzoto nanga naza kotatola na kombo na Yesu journée lelo mpona eza kopambwama aza kongengisa banzela na yo nyonso santé divine ezaya yo faveur divine ezaya yo protection divine opambwama bonjour na deklarango bonjour alléluia oza malamu journée malamu kut na biso atongo esili. Oza libre ya kobima, oza libre ya ko se déconnecter, oza libre li pambo na nzambe za likolo na yo. Wana ngana za liko yoka na nga nzembo oyo. Minzoto na nga, engengi deja. Mache za mien, mache za uo, elobi na ngoba kinwa. Minzoto engengi. Na yue. Yes, oh yo. Emote ya mote mananga. Elombe nanga. Minzoto nanga. Nini ango na pesa na yo. Batela kinga ipamba. Kimpuaka na koma joke. Bamuna kinga san vale.
Nini yangwa malunga. Ezo pamwa. L'étoile brillante du matin. Ongengi si banzela nanga nyoso. Opesi ngatina na miso na bato. Na komi be motati na po minzote ingengi. Oza malamu. Minzote ngengi. Makambo ese changer. Ongengi si banzela nanga nyoso. Opesi ngai. Tina na miso na bato. Malamwe. Yawe. Malamwe. Monzoto nanga ya tongo. Merci Jésus, merci. Nazanga kitina wana lisolo nanga, lisolo ya moto moko, mais voici l'homme a changé. Merci Jésus. La maman boke ne gobongi sabana, culte se sili. Merci Jésus. Merci Jésus. Ongengisi banzela na nga nyoso. Tina na miso na bato. Oza malamu. Malamu nkolo. Merci Jésus. Je ne serai pas confondu. L'étoile est à Kokambanga. Adieu soit la gloire. God bless you. See you. Amen.